Aujourd'hui, tu as la maladie. Maladie, bon, bah médecin, nous sommes Donc maladie à cœur. Donc la maladie à cœur. Azo Souba et tout. Azo Souba, donc on peut dire monter maillot pandémie parce que à la 10 litres. Les uns on a qu'on me connaît bon, il y a 1 litre rare. Parce que c'est le monde mais âge de la 10 litres. Tout le monde a été effectivement, on est badoté dans le bac. Vous allez sur parce que éviter l'honneur sans la montée. Mais vu que la possibilité d'être moyen, toi, tu me maillot pendant l'hôpital. Maintenant, au cours de 5 années, dans les cours d'Azola, dans 3 ans, donc les 7 mois, 8 mois. 3 ans, 7 mois. Attends, mon arrêté. Donc, mais la maille par jour, elle a 10 litres. Donc, par jour, elle a 10 litres. 10 litres de maille. Et souvent, il y a 15 à 20 minutes après. Après 15 minutes. 15 à 20 minutes. On a la prise en charge possibilité exacte. Des travaux humanité, des travaux humanité, des travaux humanité, des travaux humanité. Ah, ça va pas moula. Au bêta bien. Il faut mettre la mission de l'église, hein. Boum, hein. Ça va pas moula, merci. Bêta, bêta. Des travaux humanité. Alléluia, des travaux humanité, des travaux humanité, des travaux humanité. Mais il faut aller en réalité, où est-ce balabala balabala yango na kuna likola ngomba. Na balabala kuna likolo. Kuna likolo, où est-ce le pont na biso. Où est-ce qu'il y a donc ils ont qui malembe malembe. Na toilette na sala bana awa ya douche. Donc il y a ni donc toilette à date. Donc comment on a que na bamvulo ils ont bêta mikolo. Ceux qui te sali erreur que ceux qui atambula moko mi balé beti ke ba papa. Bana ba ko kende. Donc il y a le baquet bana to tangisa ko lobe ata tozate lokola boye azali ya licencié. Ceux qui accueilli à sali demande d'emploi, ceux engagés ata biso donc toza wana te. Mais papa, au moins il que le quoi a déjà licencié la nutrition. Au lieu qu'il y ait ça la demande, tu as créé une fils qui a été le centre comme Sunga. Oui, parce que nous sommes aussi la possibilité. Tu vas voir que oui, na orphelinat ba tangisa bana dans la cour soit bimi. Azana capacité wana on a possibilité wana ya kusala makamu ya tangi na classe. Voilà, ya ko traiter baninga na ye. Ya ko traiter parce que asala ngo déjà na bana omona soki mwana tungisi bona tuniye. Olokola awa mwana muswa bana ko sanza na butu kuna. Hein? Aira pesi na rapport na zuni na pesi mbongo. Albi pesa mwana ko somba boy na ko somba boy. Asomi bakise apesi mwana. Ko to sunga mwana. Bon na zo senga e bande ko bazolanda biso to sauver vie amu. Moni bato nyonso oyo bazalaka utilité oyo ba famille babwaki bazomona za une importance te mais nzambe ayebi ki aza ata molimo ne kati na ye lokola nzambe atie pe makati na sike nzambe ayebi pe azobati na ye alo biso bata mokili yeso lobai te nazalaki na pasi osungaki na yango na canal ya prophète tia nde nazolobela bino po soki bolingo nzambe eza kati na bino nous le camarade pour sauver vie et moi pour sauver vie na ye soko pesi mbongo na yo o comprendre que na Kinshasa na Congo na bikisi molimo ya mwana moko alingaki akufa peut-être que na yebite to ko déterminer mbula na yete na sena mo yebite onza mapesa ki mais na maladie o lingaki éronger vie na ye il y a ye o te a comme ça mbula wana te. Mais nous sommes capables de dire à travers Bino et vous serez bénis na part de Nzambe. Yango to aussi vraiment aide na Bino, soutien na Bino, vraiment pour na santé moi na oyo. Nzambe akozanga te pour la femme. Papa, et bon on vraiment souci na ngai eza boye. Nazaka na souci et bandeko bazolanda biso tozali ko sauver vie ya bana oyo bazangi ba parents. Tozosenga vraiment que na pesika o tozali orphelinat oyo ezali depuis 2009 le 1er octobre
soki otali ezomona date ya création wana depuis 2009 eza eloko oyo ewumeli tobanda na se na mai elingi eloba ke na quartier tovandi mpe na Kisasa awa ndenge tozali kosala mosala bata bolingo bazali bato mpe ya mitema malamu meme na libanda mboka baza orphelinat esali 11 ans sans financement année oyo bana batangi 60 soki otali bana na biso batanga na baekole normale esalela bango baalphabetisation te omoni ya na bango oyo ya mwasi oyo na bepuna oyo ye avanda na centre wana kuna ya na bango wana ya mwasi Yaya Yaka asilisi année passée adefendaki le 20 novembre asisi licence na ye tozana ye asisi licence kaka na orphelinat asisi licence nakanisi bato ya quartier bakendeki mokolo oyo ye donc asalaki défense na ye asilisi licence na nutrition na ye mpe na awa na nsima na ye beya mpe mosusu ya mobali azali diplômé na vraiment na fier akoluka bapesa ye mwa soin maintenant il faut azwa pena traitement ye aza na maladie ya cœur faut azwa traitement yo okopesa moke na bible obi moto azopesa mobola do defisa nzambe na nzela moke na yo nzambe ya babola akozanga te kopambola tika nzambe apambola biso papa liloba suka okoloba pasteur anga lobaki to na bengaki aloba so tokomi awa na ye orphelinat na la borne mais po totya mai avant de ok orphelinat mais po totya na mai po tuna mpe kaka bato voilà. J'entends à toutes les fois que vous pouvez respirer dans le nom puissant de Jésus. Que je ainsi prier. Amen. Mettez-les sur ma voix bien. Alléluia. C'est ma femme à parler. Karana pour le bâtard à parler. Mettez-les sur ma voix bien. Alléluia. Amen.
Regarde tout droit. Moto na yo mouvement amateur ok yo tika papa ota liboso po yo nda o mata oyebi en fait non mais ma biso non J'entends à tout ce peuple de nous bénir Dieu dans le nom puissant de Jésus. Et je vais ainsi prier. Amen. Mettez-les sur ma voix bien. Alléluia. C'est ma tama pamola. Tarata pour le batama pamola. Mettez-les sur ma voix bien. Boya quand babambo ana déjà le pango babambo wana bakangi wana oleka ndako ya mwana yo ya kule il a risqué attends oser l'eau surtout bango Bonjour. Ah, gentil, hein? Ça va? Ça va, bébé? Bonjour, papa. Bonjour. Yuri! Bien. Bien. Ah, gentil, hein? Oli image moto téléphone nangi bane obeta musique comme ça ngali dans les châteaux même na moto bonjour awa bango babina ngako kita komema na makolo lisusu awa si bato bayena mile maman moko atinda biso to batala bino papa ron nini papa ron ngai neni na ndina papa ron yo là yo mtukani ali papa papa ron de mukolo sa vous avez bana combien vous avez na bana awa 38 na boa liko déjà na 200 on a 38 vous avez bana 66 enfants non à part awa monsieur Zazani kaka kaka moko ya moko David banda oh hota bana bazita
biso toza fondation tir tosungaka bana bitiki bapremere yango lokwa toyaki te mpo tosunga eza na batindaki biso tosunga na paparent azonga ayebisi ngai mpo azoya matuba kuna na centre mosusu kote na tini na bwali 35 fotoke kuna to tozelanga bon si lokolo boye awa selo ndenge akoyambela bato kuna po ngai na bana kosala mosala na horizon oyo ayebisingaki na teyamba sa losiki oyamba ayatiki oyamba Bonjour. Combien de numéro banimero ya mwana goben na ye Ayani tika tika. Oh, tika tika. Papa, déjà toyaki awa toza awa na bureau na oui tomoni papa secrétaire na mabio mais kasi faki yo moko ozala mpo biso tozokende toza mpe na esika mosusu mpo tokende oza mosika okosala combien de temps d'accord merci tozela aza mosika abi osala 10 minutes aza na orphelin na binongo ya mosika eza mosika azoya
Doum au bête. Je te mets une église au bête, bête à Doum. Église. Ah, bête à rythme, monsieur. Alléluia, papa. Kolonanga Yesu, papa. Akumama Yahweh nanga, alléluia, papa. Kolonanga Yesu, papa. Akumama, oh akumama leloyo. Yetelonga nanga, akumama leloyo. Yesu zambelanga, akumama leloyo. Yesu zambelanga, akumama leloyo. Akumama. Yahweh nanga, yelonga lalia yo, yokumama lelo yo, akumama Yahweh, Yahweh nanga, yelonga lalia yo, yokumama Yahweh nanga, yokuma, kombo yo bikama ye, kombo nangu ya, kombo na bikama, kombo ye. Oh, alléluia, sois bon qualité, et sois bon qualité, et sois bon, ya, et sois bon qualité, et sois bon qualité, et sois bon qualité, et sois bon qualité. Ah, ça va pas mon là. Au bête bien. Il faut mettre la option d'église, hein. Boum, hein. Ça va pas mon là, merci. Bêta, et sois bon qualité, alléluia, et sois bon qualité, et sois bon qualité. Awa zomona awa chaque soki mbula ka ebanja wa na ba bisi biso ba voisin ba kitaki ba longoli ba sac bo chaki ba kutu batu ya nini yango na bana ko benga ye avec fallait kutu ndenge bana ba osala na se po ngam na poto bango na nini na se kuna na ebisi ngabi fallait fait bazwa imaginer bana ba osala parce que bana bazo débrouiller ne fait que sika na bango ekende ke pour ceux qui ekeli baza na place monsieur donc yango mona bana ko benga ye ngana zo bana na to na biso soki bozo ndenge bokomi ngana tiki daona tikaki bango na katani toko tala no libulongo mikolo yo ko faciliter biso pona awa nakanisi okondima te ebale kutu ekosa eloko ezangaka bambisi kaka basaki te baye pe oyo bapanzi basali koto oyo oko biso nyonso ebana kobuka na kaka ndenge moko ndenge okomona mais soko otala en réalité oyo eza balabala te balabala yango wana kuna likolo ya ngomba na balabala kuna likolo oyo eza lopango na biso oyo ekei nyonso donc ezokende malembe na toilette nasalela bana awa ya douche donc ya nini donc toilette ya dame donc omona ke na bamvulu ezobeta mikolo soki tosali erreur te soki ata mbula moko mibale ebeti ke bapapa bana bakokende libulu eza déjà ti awa donc libulu eza mpenza pembeni ya ndako yaka nzambe na ngai donc eza mpenza presque donc libulu eza na ndako yango soki otali awa omona ke eza même pas 3 mètres na se awa ozomona mai elekaka awa nde ozomona wana neti wana érosion papa yo moto okende osala na se oui nga monaki na kosala na se ya kolakisanga na se yango totala bokitaka awa tokitaka pene na kati ya tokomata neni soki tokiti tokomata neni tomatelaki yo leka liboso ti mais okomata eza difficile tokomataka malemi donc bandeko bozotala biso partout toza penza na kati ya libulu donc libulu eza juste na 2 mètres et demi na ndako esika bana baofanda nazasi bomona tokoti penza na kati ya libulu tala libulu ezopasuka kuna deja na ngambu lelo na butu epasuki donc na butu ya lelo kuna deja ekwei ebayebisi biso ke bandeko ya ngambu baye balongoli meme basaki oyo bana batiaki parce que baza pe na besoin bango pe koya ndenge bango omoni kuna ezalaki ndako ekwei même toilette ya bana nyonso ebukani bana oyo bazofanda baza bana oyo baza na baparent te baza bana oyo bakufela baparent baza baorphelin e toyaki briske
kotika moi $200 oh maman moko loko abino bosungaka tindaki alandaki émission atindaki to ya kopesa mais ndenge tomoni situation bana ba vivre awa libulo oyo lobi bokoyoka kena Kinshasa bana moko bakuyi na kati ya libulu to musu bakufi bango nyonso po mutu ya koya kolongola bango place azaki te parce que libulo so to bito bongisango et simba te ekozwa mbonga ba mapango esenga ba millions mais ezo senga ni to longola nde bana awa to lukela bango esika mususu s'il faut même to sombela bango to somba ce qu'il faut to lukata mbongo garantie to longola bango en attendant parce que décembre oh vous les onoka chaque jour vous les onoka kotika bana boy eza na risque tala tomate to comme même na suka te na kokite parce que omoni banzeto tozomona wana na sena ngo libulu musu ezali on a kokite nzamba sunga biso yo zolanda to longola bana on esika oyo parce que baza bana ba orphelin to longola bango on esika oyo po sunga nga tomata papa tozonga image ya Denis, bonjour. Bango baza pena mayele mukengena. Ye comment est? Nani? Andrea. Il y a un problème. Il y a un problème de santé. Il y a 3 ans, donc les 7 mois, 8 mois. 3 ans, 7 mois. Attends, la maille par jour, elle a 10 litres. Donc par jour, elle a 10 litres de maille. 10 litres de maille. Et souvent, il y a 15 à 20 minutes après. Après 15 minutes après. 15 à 20 minutes. On a la prise en charge la possibilité exacte. Juste à la maladie. Maladie, bon, mais c'est nous sommes donc malade à cœur. Donc la maladie à cœur. Azo Souba et tout. Azo Souba, donc on peut la montée maillot pandémie parce que à la 10 litres. On a impossible, on a collaboré un litre rare. Parce que c'est le monde on a acheté la 10 litres. Tout le monde a effectivement, on est pas doté par le baki. Vous allez la seule parce que éviter l'honnête sans la montée. Mais vu que la possibilité est moyen toi, comme les maillots qui sont dans l'hôpital les maintenant au cours de 5 années na bandeko bazolanda biso koto sunga mwana oyo bon na zo senga de bandeko bazolanda biso to sauver vie amu moni bato nyonso oyo bazalaka utilité oyo ba famille babwaki bazomona za une importance mais nzambe ayebi ki aza ata molimo ne kati na ye lokola nzambe atie pima kati na sike nzambe ayebi ye pe azobatela ye alo biso bata mokili yeso lobai te nazalaki na pasi osungaki na yango na canal ya prophète tia nde nazolobela bino po soki bolingo ya nzambe eza kati na bino boluka moye tosauve vie ya mwana oyo tosauve vie na ye soki opesi mbongo na yo okomprendre ke na Kinshasa na Congo nabikisi molimo ya mwana moko alingaki akufa peut-être nayebi te déterminer mbula na yete na sena mo éviter onzamba pesa ki mais na maladie o ngaki éronger vie na ye il y a ye pour te a comme ça mbula wana te mais nzamba est capable ya ko fixa ya travers bino et vous serez bénis na part ya nzambe yango to singa vraiment aide na bino soutien na bino vraiment pour na santé mwana oyo nzambe akozanga te pour la femme papa et bon message nous repère ça pour l'érosion parce que tout le monde réseau etikali mwena 2 mètres et demi peut toucher ndako pe mikolo vous les zones noka chaque jour tout le monde déjà ba voisin na bango kuna ndako ebukani izindi na mai soki lobi na mpula lobi na butu maintenant ba kititi na se ali bengi ba longoli ba sac o bana ba tchaki pour sécuriser bango parce que bango côté ezobuka na maison buka na pena makasi net bango
baninga lokwa ya bango ebukanaki bakiti balongoli basaka eloko nini okosenga epai ya bandeko bazolanda biso oyo bakosunga biso po tokosala nini awa na minute oyo vraiment souci na ngai eza boye naza na souci ke bandeko bazolanda biso tozali kosauve vie ya bana oyo bazangi baparent tozosenga vraiment ke na esika oyo tozali orphelinat oyo ezali depuis 2009 le 1er octobre soko tali ezomona date ya création wana depuis 2009 eza eloko oyo ewumeli tobanda na se na mai elingi eloba ke na quartier tovandi mpe na kisasa awa ndenge tozali kosala mosala bata bolingo bazali bato mpe ya mitema malamu meme ona libana mboka baza orphelinat esali 11 ans sans financement année oyo bana batangi 60 soki otali bana na biso batanga na baekole normale osalela bango baalphabetisation te omoni yaya na bango oyo ya mwasi oyo na bepuna oyo ye avandaka na centre wana kuna yaya na bango wana ya mwasi yaya yaka asilisi année passée adefendaki le 20 novembre asisi licence na ye tozana ye asisi licence kaka na orphelinat asisi licence nakanisi bato ya quartier ayo bakendeki mokolo oyo ye donc asalaki défense na ye asilisi licence na nutrition na ye pene awa na nsima na ye beya mpe biso ya mobile azali diplômé donc elingi elobaki bana totangisa mpo lobi ata toza te lokola boye aza deya licencié soki akei asali demande d'emploi soki baengage ye ata biso donc toza wana te. Mais papa, au moins il que le quoi a déjà licencié la nutrition. Au lieu qu'il y ait ça la demande, tu as créé une fils qui a été le centre à comment sunga. Oui, parce que nous sommes en possibilité. Tu vas voir que oui, na orphelinat ba tangi sabana dans la coupe sur bimi. Azana capacité wana na possibilité wana ya kosala makambo ya tangi na classe. Voilà, ya ko traiter baninga na ye. Ya ko traiter parce que asala ngo déjà na bana omona soki mwana tungisi mona tuni lokola awa mwana muswa bana ko sanza na buku kuna. Hein? Ayara pesi na rapport na zuni na pesi mbongo. Albi pesa mona ko somba boy na ko somba boy. Asomi bakise apesi mona. Zomona ke azo aider déjà. Et soki ba tie poids donc et vous allez pour na bénéfice à bana nous. OK. Donc andeko balandi bandeko tozolanda biso. Maman. Yo oya kana orphelinat o na deni. Na âge nini na classe nini? Azaki na deuxième série. Ozaki na deuxième série. Donc tu aussi si licence na orphelinat. Donc mutatangi si au papa. Papa mutatangi si. Comment on a? Loba mo makasi maman ni. Niclette. Donc ça une nutrition. Donc ce qui est sali centre moko awa. Oko banda pe ko traiter baninga na. Très bien. Bon, alors donc nutrition. Vous êtes spécialiste en nutrition. Maintenant, neti awa déjà au remarqué na kata baninga na. Na centre o na centre na bino mususu ya sekona. Ba kanini yo moni déjà que o que tokoki ko banda na déjà ko traiter en attendant to luka moyeni toko sala centre. Oui. Vous savez, mais comment on va casser pour vendre au bateau? Quand il y a surtout, il y a un problème de croissance. Croissance. Parce que là, âge, il y a une croissance, c'est ça. Oh, bah, il y a 3 ans. 3 ans par rapport à taille, c'est ça. Il faut renforcer la croissance. Alors, tozala makoki te baoyo bazolanda biso balukela biso moye baluka biso mbongo po toluka kofunga mwana oyo à part ye en tout cas bana baza na bango bien bana baza na bango mpe tozala na mposa basunga biso mpona kokreye centre de santé mpona bana oyo par exemple oyo wana moke azosala fiere minute oyo eza te soki toza na centre na biso moko tokende koluka mbongo te ke tomema mwana na hopital te komemi mwana na centre de santé bapesi donc ye nde azosala fièvre nayoki ye moto makasi na nzoto
Lié comme Nena. Orlito. Andrea. Orlito na Andrea. Donc Orlito a vraiment na fièvre. Si na simbi na yoki moto makasi. Andrea nde aza na problème ya cœur. Donc soki to sungi bango et vous allez pas moline de ko. Bibo muto azo pesa mobola azo defisa nzana. Na moi muki okopesa vous avez pas moto traiter bano. Et puis photo longola bango awa. Wana ngana sengi biso. Si photo ça la sinsani kosangisa muke to longola bango. Si photo même kosombela bango place to somo. Ce qui te montre que place est aux alamoi kilo pour la biso, to luka même garantie à ndako, to équiper yango, to longoli bango awa. Et que ala vraiment li pamboli pour la biso. Tala bana o ba senga nzambe te ke bazaka. Mais ba parents ba koto, ba tiki bango, lelo bazo vivre. Peut-être o bana no baza bien sûr que moi ligne ou pas si moi mutu pas si au même un hôpital. Mais tala bana o baza na prise en charge te donc. Baza prise en charge na bango za nzambe. Mutu a gozo bango en charge. Na mwa muki oyo ko soko sungi bano nzambe ya bana bitike akozanga te kokama nazomona yazo kwanza tuto na nzoto kwanza bambu medimaki na nzoto bami yepe bambu medimie na te kolongola ilamba te kolakisa te eza bien te ande komoni mwana za leste azoningana parce que aza ko kwanza na nzoto et tout maintenant oyo kosunga bana oyo neti ye aza vraiment na fièvre na yoke na fièvre tokomeka mpe mwa kania soazwa mais na oyo nyonso oyo komona nango tokozonga lisusu omoni kuna na kasangulu toza na mwana aza mpe na problème ya croissance mais aza na maladi ya cœur oyo aza na problème ya croissance aza mpe na maladi ya cœur tala ndenge mwana osi azobundaka po akwa parce que bambuma eza na nzoto nzambe asimba motema na yo nzamba sunga est-ce que kolongole kaleson wana on dirait kiloto ezo sala ye mwa moi ngole mais mai voilà duka mwa yo kwande so to longoli pampex wana parce que azo kwanza na kati asuba ga mukie asu kochangu na caméra te ni mozo longola parce que oza bien nzamba sunga biso to sunga bana o et kozala vraiment lipambo likona biso biso toza fondation tia musana na biso ya momoni apesa ki biso quelque chose to ya kosunga papa et pas moko ya bande kwa ya ndaki alandaki biso na émission ndenge alandaki ndenge bino ko bolandaki mais na tant toye to lobi toya loko eza ko felina to lobi opesa moto to na fela to me ma caméra to tota la situation ni pe bana na bazo bika mais ah to ko mona kutu ke o moni libulo ko yoka ka nzamba o permettre te mais soko kebite mbula parce que likolo za roina lelo mbula ebe lobi mbula ebeta soki ekatani ko bana bakoyi na lelo yo nzamba ko simba omoni ke naza na terrain naza na lo place na ngato ko tchabana soit na ko pesa mbongo ni fiske ba louer place ou bien na ko sommer l'orphelinat au lopango to na mukie na ngao naza nango na contribuer bozwa bosangisa 200 100 500 600 1000 pour bo déplacer bana o nzambe ya borphelin azanga te ko pambola en plus faut koyeba que eloko kolia pe ezanga surtout eloko kolia parce que bano nyonso moni baza na orphelin baza 66 ah to moni parti kuna pe na se baza na une partie ozomona ndenge nini bato bazoya mbabatu mais biloko zoya eza insuffisant Noël eza kalate bonne année eza kalate to tu au moins une semaine ya ko récolter moi muki oyo ko pesa to ya ko zonga mais pona bana neti ye on a mis na fièvre aza vraiment na fièvre alors le kaba pesa et moi soin maintenant il faut azwa bena traitement il y a na maladie à cœur faut azwa traitement yo ko pesa muki na bibo bi muto azo pesa mobola do déficience na nzela muki na yo nzambe ababola akozanga te ko pambola tika nzamba pambola so papa lilo basuko ko lo bani pona bani vraiment na ko lo bali lo baboye ande ko nanga naza na confiance ya prophète tia ko na kayeba na lote aza prophète na kala yebi vraiment batebele basali bana onko oyo ke bayara bazwi ba image croyante par le la bana awa mais bakenda batwe bapesa bango ba aide mais batikala kozonga te po bazwa ba assurer bana oyo voir même kata bana oyo baza na centre wana kuna bana donc tokota confinement na futaka 3 mois donc kuna tozana banyo otala ke soki donc pas tous les deux places occupées là oui awa na futa
Donc par mois 150, on a 250. Donc on a $400 chaque fois. $400 chaque fois. À 150, on a 250. On a la colia na bango. Otoyo balia kuna balia tongo poko bana bakenda ya classe. Ozotala ba transport bana musu baza awa batanga kana bambo na Selembao. Ba transport na bango bana musu baza kuna baya otanga na masikita. Ba transport na bango. Ozo calculer que toza na financement. Eza pe na ba partenaire te o chaque fin de mois ozo pesa quelque chose que soit à moi 100 au mois 200 pour ça la bana ka mois provision. Ezala kana ngote. Soko moni kolia na bango eza na horoscope. Soko otono bango bana tongo na balete. Nde bazawa. Donc depuis Tongo, ah bien aimé dans le Seigneur. Ozo ka que depuis Tongo bana o na balete. To yaki awa depuis 9h to banda ko la papa to za déjà 12h. Donc depuis Tongo. Mais quand on imagine bana no basali depuis Tongo non ba tia te loko na monoko. Non ba tia ata eloko na monoko. Donc bana to moni awa depuis Tongo nan balete. Nan balete pona nini ata loso ezate non les a kalate mais bana depuis Tongo non balete po ata loso non balete mais yo nzamba ko simba mutema so sombe longa ta saka loso ata sa chassi ko za manone to sala ki na Job 6:14 to ko sala ngope awa baza na problème moko zo senga ke to longola bango l'immédiat parce que nikolo on vous les zones no ka chaque ni bengi yango wana libulu ya munene salami OK ceux qui to tiki bana lobi mabe koko bano baza malade on a memi moni azoko kapa même kusaka parce que aza malade nazoka e moto na nzoto ceux qui te sungi pour sunga papa ote mais tozo sunga bano nzambe awazanga te kopambola yo simba mina mutema okosunga numéro na biso ya ngona o nyonso kopesa mbongo ekokoma topesi 8 semaines mais dis moi no photo ça le fort même lobby tozonga même lobby kuna tozonga photo sunga to meme na hôpital awa to c'est pour moi traitement mais du moins lobby to lobby kuna to zone wa base traitement puis moi on a un malade de cœur to kende ba sala examen ya bien to yeba juste qu'est-ce qu'il faut faire yo aussi mami na mutema ozanga te ko réagir si quand nzamba pa mo eza musalo nzamba pe si biso to sala yangomuntu tozo se déplacer tozo kota na mabulu tozo tambola ona ko sala ngo bien ce qui tozo filmer na banzela parce que tout moni ba aventure trop il y a des orphelinats baza ba orphelinate basangisaka bana après bazongisa bango na bandako mais otozoya neti botoya l'improvise parce que bapesaki biso numéro ya papa banda na poto soki nazalaki na téléphone mpe na ngai na muzwa numéro ya mama nasi na bemission ekoleka na opesa bino numéro ya mama atindi biso esi totoya otika quelque chose na ye na biso tobi toya bongo te toya na caméra lokola lobi na biso boki otika na orphelinat to filmer bana mais bakao toye kokutana nango eza vraiment passé moi neti mwana bo aza na fièvre depuis Tongo alamukaki aza na moto bameli ata mbumakisi te bana baza depuis Tongo nanu batia te loko na munoko te ya kolia mais biso na bandako bana na biso balie bameli bati basali makambo yo nzamba kosima motema nosunga nzambe ya lola aozanga te kopambola akopambola tosala boye po après tozwa eloko te mais tosala parce que moi je suis orphelin de père et de mère nasalaka ve pa nzambe na oyo akopesanga na bando osunga baninga na ngai tika nzambe apambola merci beaucoup tokoya kozonga mpe tokolakisa bino bilili nzambe apambola bino merci